Shalom, shalom, bandeko na ngai nyonso balandi nyonso ya vase donner à Jésus-Christ TV topesi bino mbote bisika nyonso bokozwa libaku ya kolanda biso na mokolo ya lelo. Eza nga ndeko na bino Saint Marie Omakoko mama malongi toye lisusu elongo na ndeko na ngai Saint Marie Grace toye lisusu lelo po toya koyeba koloba na émission na biso kitoko oyo biso nyonso toyebi tosala nini po tobongisa, tosala nini po tobongisa na mabala na biso, tosala nini po tobongisa na ekolo na biso, tosala nini po tobongisa na famille na biso, tosala nini po tobongisa na éducation ya bana na biso, tosala nini po tobongisa na vie na biso ya mikolo nyonso. En tout cas bandeko na biso ya vase na balandi nyonso ya vase d'honneur à Jésus-Christ TV toza nesengo mingi ya koyeba ke boza ebele pona kozela émission na biso ya mokolo ya lelo. En tout cas émission na biso ya mokolo ya lelo eza un peu différent. En tout cas na ndenge ya bomeseni ekozala lisusu ekoza mokolo ya lelo eza pona lisolo te mais pona analyse. Analyse pourquoi bokoyeba ngo na karate. Mokolo ya lelo toye pona analyse parce que émission na biso na nde tolobaka ke eza juste wana pona communauté na biso po toye bana kopesa 3+ na kati na oyo baninga musu basala pebe basala. Pourquoi 3+? C'est parce que émission na biso eza ya bonzambe. Nzamba za 3 fois 7. Donc biso to memi 3 points. Yango wana tolobaka ke to memi 1 3+ to mema 1+ to mema 2+ to mema to lingi to mema 3 points parce que Jésus-Christ aza 3 fois musanto et plus même. Yango wana. Na émission na biso nde tote koluba na moi elekaki tolobaki ke pourquoi bandimi bavandi na bandako, pourquoi bandimi bavandi na bandako. Yango pona ko répondre na question wana yango toza elongo na ndeko nanga Saint Marie Grace au bino nyonso boyebi oyo aza moto ya ko présenter lisute ye moko ako se présenter malgré alobi kombo na ye Saint Marie Grace to yambio na kombo na Yesu pe toza nesengwa komona o lisusu na émission na biso mokolo ya lelo. En tout cas na ibite soko koloba mo na bato o bako landa yo pe baza kolanda yo na ngonga oyo koloba na bango na pesa ba bonene surtout ya vase d'honneur en Jésus-Christ TV ambote na bino ezanga sœur na bino Marie Grace boyebinga na lekara na awa na kati ya vase d'honneur en Jésus-Christ TV bo s'abonner ebele to partager message oyo esunga biso esunga bandeko po to komina ta suka oke non to vanda kimia te so mabezali photo belela po nzambe akondane ti biso te mokolo suka ke to mona ki mabeto kanga ki monoko yango to yeli boso na bino pona koluba makam oyo ezoleka na ba réseaux sociaux ezoleka na sa moyo oyo donc c'est un peu ça. En tout cas, c'est ça, c'est Marie Grace Bouyebie, Aza ligne présentatrice ya vase d'honneur à Jésus-Christ TV. Bobanomo naye mbalebele azawana, azape la patronne ya MJ Star, oyo habillement na biso ya mikolo, soko komi na Londres, et que yo zana ngote. Si tu n'étais ozo zana ngote, donc oza mwana Londres te. Donc na ba na Londres oya solo. MJ Star, la patronne ya wana. En tout cas, to supporter œuvre eza elo moko ya malam parce que to sa ni poto bongisa. To sa ni poto bongisa eza elobela nyonso soko sali kama malamu to kuluba. Soki pe ya mabe eza to ko contribuer 3+ na biso poete to zala malamu to kende vraiment et surtout biso bana nzambe. To sa ni poto bongisa ba analyse na biso ya mokolo lelo ndenge na ote koluba ke eza makamo moko ezo eza ko affecter vraiment communauté na biso na vie na biso na kati na église. Église eza eloko moko biso toza kokende eza ndako ya nzambe o biso tozo kende tant soza na problème na yo ozangi kimia na ndako na yo toza na problème moko bo oke kozwa solution parce que lobiko ya solo eza epa nzambe mutu akokopesa o solution lobi akomi ko chatango do akomi ko vivre na mutu ana tam susu sali moi les erreurs mobi abandi ko sala o chatage mais nzambe na biso akosali la o chatage za mukolo moko te yango
yango tokimaka na église ata nganga ata ndoki ntango amonaka ke ebebeli akendaka na église yango wana biso bana nzambe tokendaka na église mais église yango mpe bato ebele bazwi badéception to bavandi yango tosalaka na life moko na mbalelekaki tolobaki yango bato ebele bakomaki balobi pourquoi bato bavandi balembi c'est parce que bango mingi bapesaki ke eza bapasteur bamosusu balobaki basa bapasteur bamosusu balobaki bandimi na bango mais yango wana toye lelo tozana Saint Marie Grâce mokolo lelo atake présentatrice te mais azake mondimi ya kati na église pe na moi expérience na ye na kati église akoya koloba biso elongo na biso nyonso tokoyeba kopesa analyse nini yango mpona makambo eza koleka na ba église. Saint Marie Grâce na likambo lelo tolingi tobanda na question na biso ya liboso. Je crois la fois passée ça fait 2 jours passés tote kolanda vidéo moko oyo ndeko na biso ntango bazokatisa na Turquie tomonaki ndeko na biso ya mobali azolobake bato bazokatisa bango baza bachecker na bango eza mingi eza bapasteur sko ngai natali ntango otalaki image wana atake mwana nzambe esalaki yo ndeni esalenga vraiment pasi pe mawa komona bato bavi na bango ezosuka bato kokufa bana bazokufa bamama bazokufa donc famille mobimba ezokufa moko na mona kufi mama na bana donc histoire na ye na mokili esili en tout cas esalaki pasi na mawa naokai mpenza pasi nalelaki natuna nzambe mpona nini nyonso to wana bazokima koluka vie sikoyo mais tango Saint Marie Grâce esalaki pasi vraiment nga moko ntango natalaki yango lingai mpe kotala yango te naleki yango après naye kozongela yango mpe lisusu mais natali esalaki nga pasi mpe ndenge mpe olobi bato ebele tomonaki balelaki yango parce que esalaki vraiment pasi ezaki eloko yesengo te mais eloko vraiment eyaki koatira attention na nga mingi déclaration ya frère wana oyo abandi kodéclare et puis aza koloba eza bapasteur atake chrétienne ndenge ozali mpe engagé na kati église tango batangi bapasteur ke baza nsima ya biloko wana nde bando benga bango liboso bamusicien banaye kokotisa bango bazobenga bango bangulu siko bapasteur bakoti na kengulu wana atake chrétienne esalaki yo nini na déclaration ya ndeko na biso ya mwa mobali wana nayokaki vraiment pasi na mawa koyokaki no bapasteur tomona bakatisaka bakufaka donc bible elobi moyibi atoyebi 99 jours un jour bakangaka yo toyebaki te eza bapasteur bakatisa bango me ndeke oyo nzambe alingaki abika mpona déclaration na ye aloba vérité ke eza bapasteur bakatisa bango naokaki pasi mpe mawa komonake bapasteur bozwi bato ebele bongo botie bango na kano rapide même pas na soki dingi oyo eza ke non eza kutu bien te PDG bande kobima botie famille ebele pour kaka bino bozo ba $700 ba $800 ba $900 na bino pourquoi bakati ba famille na bango moko na nzela wana te bango bazoko bomba bongo po un jour bakozwa nzela avion maman malongi eza vraiment pasi pour mona ba pasteur au déclaration de kasel que non bango baokende ko livrer ba âme ya nzambe na kufa poti ba yebi nzela wana ezalaka nzela mabe bayebi ke nzela na bato bakufaka yo mosala nzambe pourquoi côté ya munde côté ke luka volonté nzambe est-ce que volonté nzambe eza yo ke na nzela oyo est-ce que nzambe a protéger na nzela oyo falote ya ndeko exhorter lipamboli ekoki kokutela place yo ozali place ozali nzambe akoki kotombola yo nzambe akoki kofongola nzela moko boye donc soko alobaki keno okoma na Europe wana destination na ata bakangi nzela so nzambe alobaki okoma kaka siko yo mosala nzambe ofongoleli mutu bible te ofongoleli mutu eloko te otali kaka poche na yo donc oye kaka donc babengi yo pasteur oteli kaka poche na yo ozwi mbongo mutu oyebi ke place na otia ye dingi oyo eza bien te siko okende kokoma akomi siko okende kokufa akufi donc etali yo te eza pasi eza mawa bato ebele koyoka boye bao baza na kondima mokie yango yosalake bavanda
yango esalaka bamona keno basali ya nzambe bino bato bosambelaka tokomofingisa nzambe makasi. Eza vraiment pasi na mawa. En tout cas eza pasi na mawa ndenge se Marie Grâce azoloba eza pasi na mawa. Biso toza wana mpona kokritike te parce que biso toza na biso na baparent na biso pe bapère spirituel na biso tobengi toza na biso na église na biso toza engagé na kati ya baeglise mais toza koloba parce que toza bachrétien soki biso toze koloba te bato bakokanisa neti biso mpe toza à l'aise na oyo ezobima na bakombo ya bapasteur parce que ntango tolobai na sujet oyo ke ntango tozokende kolanda bato ntango mosusu omona moto mosusu azoya na église lesu te mais yokanisi ke tango siko se Marie Grâce yokanisi ke motu ndeko moko parmi bato wana bakufi soki 5 to 6 bato batanga basambelaka et puis bango sikoyo akufeli ta mosusu bandeko na ye misato asambelaka est ce que akozala na courage ya kolatela mbakende liso na église amona pasteur atelemi abandeko te surtout là azoka kaka no pasteur mutasala ima Alexis ndekure na nzela wana de ndekura biso utaki koloba kabi ke no dingia ngo déjà bien onté Alexis ndekure na nzela wana azana courage te bato bazana kondima mukie ba olimba mutoza mukondima mukie o ayebi na bible tatanga ni bible te avanda na ndako amona no kende na église no kesala ni yango tokomona ke ba pasteur wana e bandi bato wana bitu bato bosambelaka okay sani mama longi avanda po mona so inde soki yo pasteur opesa solola kina ndeko nanga opesa ki e conseil okoka ko bane te nzelo eza bien te nzelo te zela tout le nzela avion zela to nini mais yo sala ngote déclaration ndeko keno eloko na pesa ki biete dingene za ki biete mais au parvenir ka keno ndeko nanga akende kokufa est-ce que nous en a courage so yana ba église ngo kozala na courage yango wana tolobi nde bandeko siko ndenge bapasteur balobi ke Bible lobi ke on donne à César ce qui est à César et ce qui donne à Dieu ce qui est à Dieu. À César ce qui est à César. César na biso awa eza l'État. Sikoyo l'État alobi ke yo soko vandaka oza congolais po ya en Europe il faut zwa visa. Sikoyo yo zwi visa te oye na ndenge ya cascade ya kumuyibi. Illégal. C'est quoi yo moto yuza ko permettre aux favoriser le kwana eza pasteur. C'est quoi c'est Marie Grâce. Eza li sumuto eza li sumuté. Un pasteur o eza ko permettre mayuya. Eza li sumuto eza li sumuté. Of course eza li sum. Un pasteur zo permettre mayuya eza li sum. Surtout dans la Bible, Yesu le ba ko senga taxe. Pas quoi l'État. Azaki na bazali na mbongo te ayebisaki apôtre ni badisciple ni bokende na bokende ofungola mbisi bokuta mbongo boyo ofuta pa kwa leta boya nzambe eza nzambe parce que alingi koza na problème na koza leta mwana moto oyo akela likolo na se mais atosi baloi ya mokili baloi établir ya mokili atosi on peut bible ezosenga biso totosa baloi établir o nzambe ya mokili même tobeye me bakonzi oyo nzambe atie liboso na biso siko yo mosali omema mutu na nzela ya fraude obike nzelo eza fraude donc entre la vie ya keba entre la vie et la mort nzambo sepela note makila batona iganga makila batona ezala mamitu na bango po ba nzela ya mabe bango na ba musicien bana ba ngulu ba ka ndenge moko na préfère ba musicien po ebina nzambe te aosala ni makambo dans l'ignorance po ebina nzambe te mais yo siko ebi nzambe obeti ko mabolongo yaki siko prière ke mabolongo ba kende bien mabolongo ba koma to ezali kezali et yo ebi kezali so ezala mabe est-ce que yo kaki nzambe bino keno kisalango checker bango ba checker botu ko te ba nzambe ba checker bakomi na gagneur d'âme bango bakomi babomi parce que tant ozozwa risque wana eza illégal ozwi yango risque yoza pasteur oyo azolanda biso parce que bapasteur ebele ntango mosusu ata mpona likambo ya kosala wana tomona mpe bapasteur moko awa yoza mwana poto akala yo yebi yango eza bapasteur mosusu mpe ayebi ke ser kingani ayibaka na ye ser frère kingani ayibaka na ye to akendaka boye kofrape mais ye akoya na lobi o pasteur lobi na okende yango mosala mais ye ayebi mosala ye asalaka mais pasteur akoya mpe na kado apesi mpe pasteur aye mpe na dimi akoma akoya na dimi ebele to aoya na mwa bodi akoya bo akopesa pasteur akangi miso siko wana ezaka lisumu te ezaka lisumu te
koyiba déjà eza deya lisumu na miso ya nzambe ozwa eloko ya yo te mama longi olingi basala o te kosala mpe moninga te komona pasa koyiba ata ya yiba ezwaka eloko nde esala motema sikoyo moto okende koyiba nga namona kutu ndona okena lisolo ya mosika te moto abetelo azosekiso afongolanga motema nga obozosa baventure nde boyabi o mosala nzambe mpe ya monene okombola ntangi mokili eyebi ye donc ye pene basala mpenda coopération toya na aveugle aveugle wana la toya na ye yo obondela mpo na ye ngambo abondela mpo na ye miso amona aveugle te bakopere na mutu sikoyo yo komi aveugle pourtant olobi ke bokoya na aveugle bato bakokanisa ke aveugle wana ezaki ya solo le bakopere na mutu mosi mamango mpe andimi siko baya na mamango siko coopération ezalaki kende ngana lamusa lamonisa ye yo katinga mbala ngana mosi yo katinga ko omonisa ye na kati ya voiture discussion siko mutu ayaki nango te pasta azelaka toluka mutu mosusu yo te po yaki eno oyebaki eno fale obetaka eza suka eza sikoyo bakomi kodiskute sikoyo na sens ke ifo bazwa 10% pa mama wana ndenge amoni eza kutu 10% ezalaki kendo ngaka afale na sekuse na lamusa na monisa mpona ndenge na monisa ye wana awa te bado elingi ayeba ndo oye ebele sikoyo nde omonisi de eloko kobimi na oleki nga ozwi nguya ozwi nguya kolekanga donc makambo abongo esala pasi esala vraiment sikoyo bato bayebi vérité est ce que bato wana bakoya ko malgré sikoyo bapaser yango eloko eza esalanga pasi mingi baa makasi na baverse soki moto ayoki boye akokende kolanda verse moko makasi mpo akoyebisa bino ke bango nde baza na raison peuple de dieu tofungola miso tokomi na ta ya suka nalobi te ke boyo abandonne baeglize na biso mpo bible epekisa yango mais eloko na kosenga bino ete tokangama na liloba na ye parce que liloba na ye ekosaka te yango wana na Josué ezoloba ke c'est la livre que c'est la livre que la livre de la loi méditant chaque jour nuit et jour ne s'éloigne point de ta bouche méditant chaque jour ce qui Bible le livre de la loi eza Bible na o méditant prophétie à solo eza na kati ya Bible tango bando ko méditer livre ya loi o to bengi Bible chaque jour okomona ke atamwa makambo wana mipepe wana ezoya me otaleli nzambe sikoyo ndeko na biso Saint Marie Grâce eza na internet pe eza na esika oyo bato ebele bakomeli biso awa namoni awa ndeko na biso moko auti na akomeli biso na awa na Belgique azotuna lobi mama longe mpona nini bosali pe analyse lisusu concernant video wana ya Pasteur Mukuna oyo eza kotambola na internet est-ce que wana aza mosali na nzambe to aza mosali na nzambe te koma yo koki koboma mutu lingo boma mutu pe bozo finga boza soyi na kati église bozo bimisa bozo lase ba injure devant pasteur likolo ya mbongo siko mbongo wango wana eza bandimi o bango bapesi te o bien eza ye uti na ina poche ata ya ye moko est-ce que l'homme de Dieu ko se comporter bongo siko selon yo Saint Marie Grâce olanda ki video wana ou bien olanda ki yango te nalanda video wana mama longi nalanda ki video namona video nanda olekisa ngo na bite na vana na yoka maloba bandolo banini nayoka ki mawa pe pasi lelo na vandaki na bande ko tanga Bible na o méditer na méditer siko na mona ki video wana na tanga méditation na nga lelo ezaki na Daniel 3 28 à 29 Bible bina biso au roi eza histoire ya Daniel Nebuchadnezzar prit la parole et dit béni soit le Dieu de Shadrach de Meshach et Abednego lequel a envoyé son ange et délivré ses serviteurs qui ont eu confiance en lui et qui ont violé l'ordre du roi et livré leur corps plutôt que de servir et adorer aucune autre Dieu que leur Dieu. Voici maintenant l'ordre que je donne. Tout homme, à quelque peuple, nation, aux langues qu'il appartiennent, qui parlera mal du Dieu de Shadrach,
de Meshach, Abednego, sera mis en pièces et sa maison sera réduite en une tas immondice parce qu'il n'y a aucun autre Dieu qui puisse en délivrer comme lui. Amen. Amen. Alléluia, alléluia. Méditation dans la Natal qui vidéo Nathalie. Roi Bazak de Banzambe na bango. Alobi béni soit le Dieu de Meshach, Shadrach, Abednego. Oya violé loi ya Nzambe. Loi pes ba violer loi ya roi. Roi pesi mibe kwa bi oya kofinga Nzambe ya Meshach. Na ye na ndaku ne. D'ailleurs ba ke yiso ya ki mwasi mobali bana na yo bandeko na yo vanda na ndaku boza peri bobo mabino. Soko zala ki mwasi mobali ba mwasi na bana na ba innocent. Pona Nzambe ya Shadrach na Meshach Abednego. Pona roi amonaki makambo Nzambe wana. Mais lelo Nzambe na biso wana. Lelo Nzambe wana. Est-ce que to ndeko pasteur wana? Ba pasteur wana nyo sotona. Est-ce que ba to ndakolo ba bongo ke no muto mekana Nzambe na ye ke ba boma yetu wasaleni. Ba ofingisa Nzambe na bango butu na moyo. Amen. Nzambe na komi ko fingisa mabutu na moyo. Siko tozo ebateza Nzambe nini o bango basalela. Est-ce que Nzambe Daniel o agangisa Bougadestan? Daniel, le serviteur de Dieu vivant. Bango bazala banzambe o ya de ya capital to nzambe o ya de ya small ya minuscule. Moi je crois pas servant na ebité na juger bangote Nzambe nini amozo servir Nzambe ya Bible to yebi boyebi Bible ko le kabiso to lobi teke biso to le kibino mais biso na makomi na mwa muke o biso to yebi ke tozo mona ke tozo ke ba fruit de l'esprit ezo mona na tozo ke ne libanda ba fruit de l'esprit ezo mona na lisusu te na kati ya basala Nzambe ata toki ndekwala ki mbongo ba fruit de l'esprit ntema munene patience. Balobi azadiacre. Bon, azadiacre na kati église. Sko diacre pe asali lisumu, sko ngana lingana o éclaircir moi mukie. Diacre soko azadiacre. Diacre aza permis ali ambongo église. Non. Sikoyo agissement ya pasteur eza biblique. Eza vraiment wrong. Eza vraiment bien dit. Diacre asali mabe po aliembongo puisque aliango na permission te eza mbongo ya église siko omoni place to comme ça raison na biso tort par rapport à justement na biso par rapport ya ba émotion na biso siko aza papa mukolo avant na mabele liboso a caméra poto sani po bat ba mula basani ba finga ba Nzambe la ba iso kaka bango ba sambela omoni Nzambe ngo tala bango penza tala Nzambe ngo to finga Nzambe la biso butu moi dia kasala ki mabe akoko liambongo te poza ya église za yete akoko liambongo te mais ajustement pasteur et ke mu pandi abimi libanda bokomi ko beta mutu bokomi ko take non wana vraiment zaki vraiment kitoko te. Oh, ezaki kitoko te vraiment na bato nyonso balandaki wana bozolanda émission na biso ya tosala ni poto bongisa tosala na poto bongisa ya mokolo ya lelo tozana ndeko na nga Saint Marie Grâce oyo tozolinga toyeba tozosala analyse na bafe oyo ezokomela bana Nzambe parce que émission na biso eza que bana Nzambe ebele balembi bavandi likolo ya bapasteur likolo ya bafaux pasteur je dis bien likolo ya bafaux pasteur eza na bapasteur mosusu mama Saint Marie Grâce ntango tozalaki bana mike tozomona baza ba pasteur moko ozomona ko changer chaîne te vanda banda kolanda tozolanda bango avec donc ozoza vraiment na lobanini do na nini moko motivation oza motivé ozolingo yeba o muto azoteya na power moko boye ozomona vraiment c'est la parole de Dieu mais pour na ngonga oyo makambo to komomona on dirait neti ba passer ba komo linga mbongo koleka bandinza
bazana tina ya mbongo bakomo lela pe ona yo karaba batu musu baloba ke baleki ko lela kutu Jésus ye moko Jésus alela ki yango mbongo te bango bale bakomo lekela na Jésus do bakomo mona ti bandimi sko d'après yo bandimi baza bandimi ba pasteur to baza bandimi ya Jésus Christ bandimi baza bandimi ba pasteur te ba bandimi ya Jésus Christ pour mutakufela kibiso na ekulusi eza Yesu akufela kibiso nyonso to na Nathalie ne ba comédie totala moko alobi ba pese lo sako alobi pasi ya Yesu na ekulusi bomengo ba pasteur amen te Bible bi chercher premièrement le royaume de cieux après nyonso et pesa mila biso basali bakomi koya bakomi koluka succès koluka mbongo koluka koyebana koluka ba relation elo bakomi koyela yango wana eza pasi Bible batoluka na bokonza likolo tozana na compassion na ba âme côté ya mosala nzambe Bible ezoma na biso oui soki lo mo sepe na ngote manifester mes contentement na yo okoyi ko silika mais ko sumuka te mais na kati ya vidéo to moni ke non mosala sumuki ba sumuki pe komi ya ko finga mais Bible so permettre biso to silika pour mutu nyonso ata même Yesu asilika kilelo mo sepe ça qui était mais mutu nyonso ko silika mais ko bimali banda te ko sumuka te pe kolala na kanda wana te et enlever bi ko yo kutu na kanda otikali ayelo kwa moyibi to yebi ngonga te mo to yebi ngonga te toyebi mukolo te kama kamone bavanda kiona baosala obakoke kosala wana siko soka leveme ye na mbongo wango etikali na bino botikali tango nyonso vanda na ministère osala nzambe ekei ofele nenze moto bando beng to bande koyemba biloko nyonso ekotikala na mokili oyo Kolo Yesu akomisa mana libi. Donc nzambe mutu akoti nyonso tozomona pasi. On a ba internet, on a ba YouTube nyonso ekoti kala awa. Eza canal moko o bana nzambe ba yeba na ko transmettre liloba nzambe po kende jusqu'au fond du village. O esika internet ekomate. Donc kende po mukolo ango batu na yo. O na yo kaki Jésus Christ kombo anate. Mutu nyonso aza na facilité ya koyoka ke etozana nzambe Yesu o ya kufela mbiso nekulusu. En tout cas, basala nzambe bola sabiso l'agneau. Tozana besoin l'agneau. Tozana besoin boye bakakote le menapona bambongo te mbongo nyonso eza pona biso so mutazo pesa dime eza pona ye moko eza ne terrain nzambe te eloko wana nde tozanga kakoyeba eza ne terrain nzambe te eza pona ye moko azala beni mais nzambe azana besoin yo bongola motema oluka royaume de cieux alobi nyonso ekoleka mais liloba na nzambe nde kotikala libela toluka liboso mokonzi na ye nde nyonso ekopesamela biso mais biso tokomoluka sikoyo mbongo tokomoluka bénédiction tosali verset to renversango tokomoluka mbongo intérêt na biso bana na biso bazala bien tango nga na kokufa mwasi na nga to mwana na nga kotika na église to boina et comme royauté na ba église. Donc pasteur diacre papa l'église mwana na liboso azana boye mwana na mibala azana boye donc et comme non kaka eza église na bango donc bato nyonso baza spiritualité te kaka bato ya ndako wana donc eza bien te eza vraiment bien te parce que biso tomoni na Bible tango Jésus Eli na Élisée bazaki bande côté Bible elakisi biso te ke bazaki bande côté mais tango Eli akendaki double portion mutazwaki ezaki Élisée mais bazaki mwana pasteur te azaki mundeko na ye te azaki parce que eza eloko ya nzambe mais biso tokomomona neti coutume ekomi privé pasteur mwana na ye kaka mutu akoraplace to mwasi na ye to mwana na ye babandi kolakisa ye te ekoki kokoma ta mosusu ezaki apela nzambe me ekokokoma ke nzambe kaka ye wana aponaka kaka soki yo okokufa ezokende te akobe ko appel na ye mususu pe na nde na ye mususu na ministère mususu mais na ministère wana bato bamona ye na ye pasi na debi nyonso baza lisusu yango wana te siko na ndenge siko ndenge olandaka neti tokopesa exemple ya pasteur na biso Roger Baka okokolobela ye na ndenge ya lobaka que ba pasteur ba faux pasteur ba vrai pasteur baza muke ba vrai baza ebele koleka d'après yo okopesa raison par rapport na makambo nyonso ozomona oyo
to pese to on a évangéliste Roger Baka nous sommes vraiment dans occupé pendate bande ko Alexandre ote landaka e na landi na makambo zo salama na ko mona o c'est que mutongo za na raison ko magata za likolo mais donc nzamba sa muto mu ndenge na mais message ko to landa o za likolo na te mais message azoloba o ezoleka yango to mona amen en tout cas non pesa y raison à 100% to komi ko sala garder Tiboé, na qui ne sa mémoire, na chanter mémoire, ce qui y a président Moko Boé. Non, mais les bandes moni. Ce qu'on adoration, n'a pas adoré. Au passé, président on a payé Azaki pe musulman. On a les rapports d'Engeni. Et puis Azaki pe président musulman, et puis Azaki pays na bino pété. Même à ça pays na biso. Si qu'on a qu'une nana qui ne sa mémoire, on a adoré. On a adoré. Confusion totale. Oh, pasteur, le monde dans l'église dans le monde, confusion passe. Confusion penza comme confusion totale. Yango balanza simba Bible na yo ndenge nzamba baki na Josué aibaki abi livre de la loi et qui m'a te fortifié toi. Si vous imaginez la telle lelo message moko pasteur Tom Sabi que non, muto déjà d'accord bunda l'armée. Moïse a donc l'armée, Moïse a dit comme beaucoup de Moutou a bunda l'armée. Moutou a déjà guerrier, mais Bazo il s'est fortifié toi. Elle ni pesa makasi. Elle dit que bakeno nzela tozo keneza nzela mabulo ebele ba sende belé ba nzube. Muselulu donc mi pesa makasi alors simba Bible na o makasi. Zala lokwa bandimi ya nana bosa ni. Abiri. Ba bazale kotala. Oyel bisi bango bakei soki aiza so la ki be ba osala ngote ozala nani ba osala ngote. Le problème c'est Marie Grâce loko ezoboma biso mingi biso tolingi kotanga Bible te. Tolingi pe ba prophétie mingi te. Tolingi plutôt tolingi ba prophétie mingi tolingi kotanga Bible te. Siko na bato wana o balinga kotanga Bible te bazwe likia na bango batie pa ba pasteur. Okopesa bango conseil nini na pourquoi lelo yango basore belé baza ezobima bazo kotala mabulu kwa nini prophétie ya soleza maloba nzambe wezaka la Bible moso vande bandi kotanga ngo ozomona lokola mutazoloba na yo oteli yango boni boye kozoloba nga sali yo nini lokola mutazoloba na yo donc prophétie ya solo evande maloba nzambe makambu oyo tozo yoka o tozo mona soki zo concorde na Bible te okosala ngote na sala ke fort ya otanga Bible soki na yoki nanga ata na kenda na yoki nanga soki zala ngona Bible te no batela nanga kimia na osala nanga ngote na bateli kimia na osala nanga ngote soki za na Bible na osala ngo bata ba prophétie tala nzamba lobara nzamba ba biso oto belaka liboma mungongo eganga na kata ndaku na yo mutute pona koma lelo sœur Marie Grâce mutute mungongo le ganga na yango selanga palpite mungongo na yo ezaka ndia solo aya kotina mutute avant ba prophétie nzamba lobaka pa bato mais prophétie le sonde ba kapaba ya koloba na ona ndoto akobana na voix kati na yo azala kapaba akobana na voix audible na lala na yo ka lokwa mutayo balanga na litoyi ba ogangila ngana litoyi telemo bondela ozo mo te fo bonde pour la mutu boye na mo pongi ka nezale yaki ya malembe mais ba gangila ngana sutuka ba moko ko bandi ko bondela na lala na salon nanga na prière mutazala kité donc pour ba kenon nzamba ko ba na yo moko amen tozo kosa ba belé po tozo luka ba prophète tozo kene bikenda lokola na ba pigeon c'est ba bois qui libanga pa bubake ba yoki be mutu boazali bokei boki mutu boazali bokei non yombo okezo ba déception et ça qui bovana ba ndaku te nzambe alubaka nzambe alubaka prophétie sur la Bible tanga ngo butu moi ba réponse oyo zoluka ezawana ba réponse zoluka ezawana totika kokende luka ba prophète par-ci par-là totika kokende luka ba prophète par-ci là tout au tel pe na Bible ba prophète nzambe ndeko kotinda bango boya atinda Esaïe kende ko yebisa Ezekiel kia kokufa atinda Jonathan kende ko yebisa David makambo asali abale ko tinda atinda Samuel kende ko wendre
bakende ko luka te lokwa mo bato mabongo bazo luka lokwa mutu abungisi tonga na kati ya zelo te tovanda esika moko vanda esika moko nzambe aloba soki nzambe ala posa aoloba ozokomprendre te aotindela yo mutu aoloba na yo. Amen. En tout cas, to tika luka wana yango yo sala ke non to ke écouter na ba mandona ba kuma ba prophète ba tandona ba kuma ba prophète ba tongisa ba baya kitoko ba lata ba moi parfait elle yango to ke écouter na ba changer position. En tout cas, merci mingi. En tout cas, tozoko samibele ndenge se Marie grâce à Ote Koluba et on a biso vraiment to komi kochité to koya une émission au pour la deuxième partie parce que ezelo vraiment na bengi yango base. Pourquoi? Parce que ba to ebele tant tozo kende tant sozo mona ndeko na moko vraiment ça fait longtemps mona kaete au bengi na téléphone au sali boyo makamba koyebisa ya na lembi ba église wana tala kutu apesio explication moko vraiment na histoire moko eza vrai yo moko lobi e ka passer moto alobaki bokolanda pe lisoloma malunga oye sabino d'ici semaine prochaine oyo ya ndenge ba passer bazo sala makambo ya badimi na ko expliquer bino en tout cas to lobi te ke ba passer nyonso baza bongo mais eza pasteur et Roger Bakaloba boy likambo alobi c'est Marie grâce alobi okomona ba passer ebele to yeba kawana ya solo baba na nzambe mais na minute nzambe atika bango parce que ba komosalela mabumu na bango ba komosalela ba famille na bango la Bible lobi mieux vaut la fin d'une chose que le commencement okobandela na bien mais soko bebisi nzambe azali sou na yo te makambo zo sala un effort personnel na yo ce qui n'est pas bon pour na mwana nzambe pour na mosala nzambe problème ezalaka biso ba pasteur ba congolais mingi ba se repentaka te mutu soka alobaki kaka faute wana ata nzambe ayekolobeleke ezaki bongo te nde tomona inefe pasteur oyo ya américain oyo ya monene oyo aute kokufa alobi ateya metanga monaki mateya wana ezaki vraiment yango te abandeli lisuko te yango alobi na sa erreur mais biso na tomona yango te donc eza pasi mingi ndenge se Marie grâce à Ote Koluba awa toluka nzambe na solo tovana na ndako te kovana na ndako eza pe solution te mais elo na osenga yo ndeko na nga mobali pe mwasi oyo avane na ndako mutu oyo akufela biso pasteur te pasteur moko te akufela mutu te yango tozana ba problème mutu akufela biso eza Jésus Christ de Nazareth oyo akufela ngai na yo na pasteur Nikulus ye wana nde ko fixer miso na yo kotala mutu te ndeko na ngai avec expérience na makambo nzambe soko taleli mutu ozala desi alors tango ke église kanga miso sambela tala o balobi je lève Bible lobi je lève mes yeux vers les montagnes montagne na yo eza mutu te parce que mutu aza na yo niveau moko siko montagne na yo eza nzambe oyo ozotalela boye montagne aza likolo mutu aza na yo boye ozomona ye boye makambo aloba yo koyoka ayebi kofinga ayebi kotonga ayebi nyonso ya mokili ayebi alors yo pe asala ngo ata tika masala mais oyo asala lisumu te oyo asala lisumu te et eza Jésus Christ de Nazareth. Alors ce to tiemi to ya na biso mitema na biso eza ba pasteur et pas ba mama pasteur eza ba diacre eza et pas bandimi biso na biso okozala desi po kovana menga na ko décourager ke ko na ko décourager ko vana na ndako te na pa courager o telema okene na ecclesia o kalilu bananzambe soki omoni ke église wana oza kofete bote oza à l'est fukama ndenge se Marie awotoluba awa nzambe wana akoreate yo ke ovani na ndako parce que kovana na ndako obande ko s'éloigner mukie na nzambe po Yesu Kristo azaki yemo kazaki nzambe akokai kovanda pe na ndako mabande ko kende Bible eza ko lobana so alobi abande ko kende na ba synagogue wana eza église na bango comme église na bango ya ba juif abande ko kende na ba synagogue azoteya c'est parce qu'ayebaki ke église eza église ndako pe eza ndako akoye kovanda na ndako na bango na chapa na ye papa na ye papa mobokoli na ye avandi na aza ko aider parce que aza nzambe mais ye amonaki kifa kene na église na yango biso to yebisi bino ke en tout cas totelema totala bango te mais o bazo sala toza ko encourager te ba passer botika bokende bozongela liloba
en tout cas oyo tozosala tozomona vraiment eza malamu te baza nzambe bazobongisa nzela mpona bino liloba ya suka ata mosusu mpo tomoni aire na biso vraiment eyeshi te tokozongela oyo lisusu mokolo mbala ya nsima mais soki oza na liloba ya suka mpona émission ya lelo mpona mokolo ya lelo na analyse oyo biso tosali mokolo ya lelo. Merci maman Malongi pour la parole. Nous va souka kana balbasa nzambe vraiment bosala biso pasi bo meka penda obongisa. Bo meka penda obongisa eza ba tebele ba yebi nzambe te. Le ba mola makambo oyo zo décourager bango ba ya pepa nzambe et ko décourager bango ko sambela et ko décourager bango ko ya na église. Bo meka vraiment ko bongisa. Bo bongisa penda pour ba amwana. Pour soki bozobongisa te nzambe otuna bino ba amwana makila wana eganga nzambe otuna bino ebele bavanda ndako cause makambo bazomona donc bobongisa molimo mosantu oyo azala moninga malamu aloba botia litoyi boyoka ye na Psaume 25 pardon elobi David azoba kuna bi Seigneur enseigne-moi connaître ta voix. Senga nzamba yeko ayekolisa koyoka mongongo na ye sika mabe koto mabe tika mbala moko po penda esunga biso na ba obandeko donc yango wana na pamboli nzambe mpona journal lelo merci bambote bandeko na surtout balandi biso bambote bandeko basabone na biso ya vase d'honneur bosabone belebele bopartage penda message oyo ekomela mosali moko ya nzambe amika ochanze eza malamu mpona baamwana ebika. En tout cas, merci mingi pour nous répondre à l'invitation na biso mokolo lelo. J'espère que ça mokolo sukate pour tokoyana ba émission aboya ko sala analyse na ndenge toza kotambola po to sani po to bongisa. To sani po to bongisa ya mokolo lelo soki mutu atuti libaku to viser mutu te mais to lobi na en général ba passer à vrai na ya faux bazali. Po eloko nyonso po ekoma vrai et comme faux c'est que vrai ezali. C'est-à-dire ba passer oyo bazana bonzambe bazana no nzambe bo continuer na kosala malamu ba oyo bazo sala mabe. En tout cas please boluka bozongela bolingo na bino ali boso wana bozongela nzambe wana oboye baki de le bas âge nzambe wana akosunga bino bo se repentir bo s'approcher panaye to le bate ne touchez pas mes non to kanga na chapitre pour na ko fortifier ozo sala mabe na se eza malamu te o boye na boite biso to lobi to viser motuté to lobi pona to pesi exemple ba pasteur wana parce que yango ne bimi internet so motolingo kende kotuna kendo tuna na YouTube na mutachaki vidéo biso to moni to lobi c'est parce que on a marre to kutani na mbalasima. En tout cas nzambe na biso akuta makambo na bino. Bye.